Bonjour, bonjour la famille, bonjour à Bolingo Sylvie, bonjour na bandeko nyonso. Nayebi ke Nkolo akela molingo azali kotambusa biso nyonso malamu, azali mpe kolamusa biso baoyo baza na maladi, baoyo baza na baprison, baza na baproblème, toyebi ke Nkolo azopesa bango kimia. Yango tozongisa matondo mingi vraiment. Soki tolamuki tozwi mwa ngonga mpe oyo ya kozongisela bino mbote mpe ya koyeba ke moto na moto aza malamu. Toka tosengaka merci pa Nkolo Nzambe mpo baoyo nyonso ya mitema mabe oyo bazofingaka bato na bahaine, baoyo bazolobelaka bato makambo mabe nyonso, Nkolo atala bango mpenza, amela bango puiske milimo wana mabe ekoka kolongwa na ba na bavie na bango, ekoka kolongwa na bamentalite na bango, batambwisa makambo oyo malamu oyo kopesa communauté kimia. Bandeko, napesi bino mbote. Nayebi ke partout bolingo ya Sylvie, basisa bidimbu, bafleur ya mama Sylvie, bino nyonso, bandeko nyonso, nayebi ke boza mpenza na kimia malamu. Ntongo etani, tozali kokende kaka nde kaka tozalaka, nde kaka tokendaka. Ntongo etani, toza kokende. Bandeko, lobi vraiment nalingaki kosala live na butu, mais nakokaki te tellement donc nakende koswaka mama place moko na otala bango ba live. En tout cas, moyen mpe nasala soso yanga landaki nasala ma nabai kota 0 heure mpo nasala, mpo nazalaki na mwa sujet moko boye. Pardon, mais nakolobela sujet yango lelo oyo tokosolola na pokwa. Bandeko, toyebaka eloko oyo naloba. Omoni ndenge eloko naye kolobela mpenza, ndenge toza boye na baréseaux sociaux, nde tozosalaka boye, moto na moto fa ayebaka but nini, eloko nini oyo alingi asala, eloko nini oyo ye alingi. Tokosala makambo na désordre te, tokoki mpe kosala makambo na kimotema mabe te. Donc il faut koyeba eloko nini oyo ozosala, but na yo eza nini, mpo na heure ozokende kwenda motuka, ozoyeba te oyo aza boye, oyo aza boye. Sikoyo yo moko moto ozokotaka wana mpo bana koloba kaka oyo mabe, oyo mabe, oyo mabe. Sikoyo yo nini oyo ozosala mpo bato bakoya malamu? Ntango mosusu yo moko mpe ozosala nombe mabe, ntango mosusu mpe yo moko mpe ozali na conseil ya koprendre na bato te, mais yo ozomona bato oyo motema, bato oyo mabe oyo bazosala. Siko oyo yo moko osalaka, nga vraiment eloko mpo botiaka na motu na biso nyonso, na bino, na baoyo botalaka nga, na bolingo oyo baza oyo bazocomprendre nga. Nga nayebisaki bino, cible na ngai eza 666. Soki lelo na permettre koloba kombo wana mpo ye afinga nga swede swede, soki alobaki yango te na début, bomonaki eloko nyonso nazotya na monoko na ngai na banobenge Karine, Karine. Mais ntango ngai naye komona mwana yango afaltar nga, abosani nyonso nga nasala mpa na ye, awangani nga. Même ngai na ye tosolola te, même ngai na ye tosala kope te, oyo ezaki te koloba na bato te. Après parti wana nakomi kobenge 666 mpona kimitema ne mabe. Ngai eloko nayela mpo na ye, mpona donc respect, aza respect te, aza na reconnaissance ata moke te. Yango na ngai eloko nayela telema esalami mpa na nga. Bozela nakita na ya eloko nga nayela yango wana. Naloba aza na reconnaissance te, aza na respect te. Nabandaki makambo ntina ebanda, oyo babandaki makambo trouble oyo ndenge ebanda bazali, oyo bayebi mpenza makambo oyo ndenge ebanda bazali. Bamosusu baza kokɔtaka makambo ekomi kaka na katikati. Loba, sala boye, sala boye. Nayebisaka bino na ebandeli ke soki bafingi nga na koya epo nayebaki bango na banda kose garde garde kaka. Nalobakaki impolitesse na ye, nazobenge na nkombo na ye. Soki lelo nakomi kobenge na nkombo wana ya 666 mpo ye afalitar nga, afalitar nga, yango yanga nakomi kobenge na nkombo wana. Ata bino moko, mwana oyo ozalaki pembeni na ye, oyo azosala baprogramme, il faut acontacte nanu yo, sala boye, sala boye, nazosala ye baprogramme. Bato oyo bazala pembeni na ye te, oyo ayeba te, oyo bachino bazopesa ye bambongo, ayeba bango te, kaka akipaka te, soki asazwi mbongo esili. Namemeli bato wana pembeni na ye mpo ye ayebaka bato wana mabe nini basalaka, ya basalaka ndenge nini. Maki ngani wana aza motema mabe, aza loketo lokola bamindele, aza bani n'importe quoi. Amemeli ata kutu moto te ke moto kingani boye boye, bato basukelaka na kati ya chaine na ye. Ye soki akongolaki kaka na monta esili mpo ye 666 ntango na bandaki kokongola bambongo moko masi ekomi na combien, abandaki kutu kotuna te ke boye boye. Ngambo nalakisa esprit ya liste yango etikali na ye wana, nde eloko nalakisaki ya malamu atikali nango, mpo ndenge aza na atikali na esprit wana. Bozela nini, ozela ya kofongola nga porte ya mibale ofona kota oyo ya liboso ekufa. Was denken Sie dann wieder aus? Samstag. Hm? Samstag. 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 Sand. Sandstraße. Müssen Sie noch Ozala na fongola yango. Danke. Ja. Sie leiten noch eine Blume. Ja. Non. Okay. Biso nakomi wana bongo. Ya bandeko, bolike video soki otala na Sylvie Modi, botiaka ma baj'aime, esalaka bien. Ozoyoka kaka nde tozoloba mama baba minoko oyo, ndenge amankaki nga wana, akomi kobenganga Sylvie Sodesode, esalanga mpenza mpasi. Nandimaki te akopermettre, donc telema aza monene poli, amonaka nde monene te. Donc bato lokola ba 666 wana, soki aza na magasin moko ya monene, aza na mbongo, comme ye aza na mbongo te, bapesaka ye, aza nini eloko te, topesaka ye te, eloko eza te. Ete lokola biso baoyo, ere moko nazotonga na nga, ere moko nasali mwa suki na nga, ere moko mpe ozomona. Donc ye eloko te, asalaka te, eloko eza te. Sikoyo moto ya ndenge wana, soki aza na magasin, aza mvwama moko boye quelque part, moto moko ya pasi azangaki eloko ya kolia, ake koyiba na magasin na ye, bayebisi patron, mama moko aye koyiba lipa na magasin. Ye na motema na ye ya 666 akoloba te, fo alobaki bobotola lipa wana, kolia yango te. Ye akoloba kolia yango te, bobotola. Me moto aza na nzala, est-ce bino bondimaki mwana wana akofinga ngai? Mokili lelo etelemeli ye. Tala masu eye kodinda bino bato boza kuna, boyebela, botika kofingelaka ye bato bazoyebisaka bino butu moi, botia kofingelaka ye bato, boyebaka na kokongola, bokopesaka ye baconseil, ekosunga ye. Nazoyebisaka bino butu moi, botala etape oyo na niveau oyo ye amanke ngai na kati ya réseau sociaux, mokili mobimba. Soki ezalaki ayebaki tanga te, alia ata eloko na ngai te, peut-être là ça va. Mais moto oyo ozalaka na ye, bato mosusu bafingaka bango te, ozomona grandeur ya likambo te, mais lobi ekorattraper yo, okoyeba te na misala na bino mabe wana boza nango. Okomona wana moto bozalaka na ye, fallait kutu boprendre ata mwa conseil ndenge biso tozalaki na bamaîtrise bonga, nayebaki bino te. Tala lelo ndenge bofongami kosalela Linda, bwada kosalela Linda baémission po boyoki mpasi mpa na bino. Conseil ezalaka te. Soki moto ake na ye, ale bobandi kosala baémission, bozwi basujet, bobandi kopupula problème na bino nde yango wana. Esali problème, ye nde fo akatisa bato wana, nde bato bazala bien na vie na ye, fo banda na kokatisa bato basala baémission ndenge aboyaki nga, fo aboya mpe bino bongo, po soki asali yango te, asali na eloko te. Soki ye azosalaka bongo, asalaka hypocrite po ayebi ke bango bando kongole bambongo. Ayeba mpe mbongo yango ndenge abanda olokotela yango, ayebaki aposte deja 10 pourcent. Soki abandaki kozwa 100 pourcent, na minute oyo atikali na 90 pourcent. Ayeba bango. Biso moko tozomona yango te. Okosentir ke biso ntango tozalaki wana tobanda osala mosala, tobanda mpenza kosala mosala, tozalaki na bacompte ya bacompte. So toyebi ke fete moko boye nini moko alepa, okosentir nano bomoni te. Na botouche nga, lobaki boliaki eloko na nga te, lobaki nga nazwaki eloko na bino, nayibaki mpa Nzambe aotanga. Soki bino bolingaki botilize nga, botilize nga na buzoba na bino nde bokoyeba, bokofuta yango awa. Nayebisi, bokofuta mpo ngai na namona kompani ya buzoba ya buzoba. Bakompani ya boye soki na Afrique, fo bakanga yango. Tomonaki ta place bato basalaka bachasse, place bato basalaka soki banini, bakende kokanga yango. Soki bakompani ezo détruire milimo ya bato, fo bakanga yango. Nga nazo comprendre te. Bato bozomona baépreuve, makambo yango wana kaka bozalaka pa mama Sylvie, loba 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 loba. Baépreuve yango wana nalakisi bino bamakambo ebelebele yango wana bozosala diamvimba te. Po ani kaka boyaka mpa nanga, loba loba loba, ma Sylvie, loba loba, outaki kona secret secret nango. Nga nafona pesa bino bamakambo ya importance yango naopesa bino. Nayebanaki na ye kaka ma Sylvie, loba loba. Et puis naopesa nano message, naopesa nano message. Soki pa mapasa, soki mapasa, mapasa sukisa na nkombo na nga. Nayebisi, keba na yo. Yo banda kofinga nga réseau sociaux mobima, bato afinganga lokola yo aza te na malikomami. Nakobenga ke impolitesse ya mama impoli na bato. Combien de fois nga napekisa yo? Nga napekisa yo cœur sensible te. Mokolo mosusu yo cœur sensible, ozofinga mabe. Oyanga mama akomaka bokambo bamakambo mabe mabe boye ya babitakela mabe boye, pourquoi o te masivi? Nga nalingaka kuna bando ofingaka te. Après kaka 2 jours, nake komona na bacommentaire obandi kofinganga yo. Sokisa na nkombo na ngai. Nga ntango bosali nga traumatisme, bino nyonso na kati ya réseau sociaux, ntango bobalukeli ngai yango, na bilobelaki na bino, bobomanga nde boboma Angelika. C'est ça, bo bino nyonso bobalukelaki ngai na yo, y compris na yo na kati, bobalukelaki ngai na kati ya réseau sociaux. Sikoyo naloba te, sikoyo kombo nango kotanga kuna mpali yanza ya nini? Sukisa yo nde moko moto kokangama na malobami na yo oyo esalami. Bakoyoka malobami na yo oyo obimisaki wana, yango nde wana mpenza yo ofokangama. Sikoyo totala peti, yo nde moto obimisa maloba oyo mokili nyonso ekei, oyo esalami. Sikoyo totala bato mpo oza antiti. Sikoyo bato sikoyo oyo basambisaka makambo, fo bayeba na koloba. Sikoyo sikoyo mpo eza part ya moto te, mpo naza anti moto asali likambo, aboyi moto nakotele kaka mpo moto yango kombe akozala mpe ndeko no kombe okoyeba ye. Sikoyo babomi moto wana mpo sikoyo toza société moko ale mabe ya moto wana, bozwa bokunda mpo aza na non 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 motif ya moto bakangela yango. So moto asali mabe, fo moto asali mabe fo ayeba, toyebaka bainjure nini. Nga ntango nayaki na résistance, nalobaki te nga naye nanga makambo ya koboma te, nayeli kokotisa moto makala te, naye soki moto makala kokota mpona punition, mais oyo eza ya koboma, kolongola moto, naloba yango na ebandeli. Bokochange nga parole te, ata ndenge naza na 666 wana. Mais so balobiki bakende koboma ye, non, nakoboya complot wana, jamais. Nga nazoloba nde kaka amekaka kochange mwa moke, ayeba kosoigne relation na bato, surtout oyo bapeselaka ye un cas, bato surtout oyo basungaka ye, ayebaka ndenge nini bana kofinir na bato wana. Yango ndenge nalobaka butu moyo, nga naza moto ya bilakela mabe mabe, balobaka ya nkele bongo ya nketo wana ya koboma moto. So osala intervention, fo osala mokolo kutu mpa na ngai moko okoti obanda kofinga meme na bato ya Maroc. Nakataki, naboyaki, naboyaki na nganga bilobaka makambo nini nini, mpo malobami na ye wana mabe mabe. Nga kuta vai nasepelaka nango nango te. Nzambe mpo azoyokaka makambo na yo mabe wana, babenjure na yo, makomami na yo banini, nasepelaka no te, mpo nga moko ofinga nga na kosakana te. Okende kotyaka kombo nanga ye mama Sylvie aloba, bokeba na bino. Ntango bokende kolobela moto makambo esalami yango wana nde mosusu balanda yo moko oyo ba masili masili mpe eloko nalobi bino réseau sociaux mobimba nyonso boye kobalukela nga na kati ya réseau sociaux naloba naloba te yango nde boboma nga yango natanga bino nde bofingifingi nga te bino nyonso bobalukeli nga verité ba verité ba verité bino nde boza na verité eloko nde malonga oyo bino bozosala ba verité ndambo oyo so boyoki nini yango boke porte moto nini yango bokoki nani bokoki nini boke fundela moto wapi bozala makasi kaka na kosalaka baémission peut-être bato babanda kochange na maloba na bino bochange maloba oyo malamu yango nde fo kosala effort peut-être mpo juste ti mena moto afundi aza na ye moto akufa akenda maloba nyonso oyo oloba yango nde esalami ale oya kotyaka nkombo nanga mama sylvie mode soki sala nkombo nanga osakana te kokasaki bo réseau sociaux mpo ntango baloba bongo yango il faut profiter yango nde faut profiter omonaki eloko mosusu okoloba eza te letikaka naloba mama sylvie mpo zoba na yo nyama na yo mpo mama sylvie nyama na yo kidodi na yo soki sa ozona mama sylvie ntango boloba te bomona nde bogangaka wana nde koloba mobimba yango wana fo gane na koganga wana okomema kulusi po elapisa bino boyebaka nini okoloba oyo moto aza na zembo ozokende koloba ozela nano Danke. Motema na bino mabe wana osalaka makambo mabe soki ndenge nini n'importe quoi maloba mabe mabe ngai konaka koloba maloba wana ta po bino bomonaka lokola boya minoko donc bino nde bopusi donc bino nde boye boloba maloba wana mabe ngai nakoloba yango te jamais nai ewutaki nakobanda yango na ndeni olingi kofinga bato sitonga moko tala modele ofinga nga maloba moko ya nkele ofingaka moto lokola moto azobimisa misisa na kati ya mitu na ye ozofinga moto lokola moto moko ozobimisa misisa eza normal te yo maa mokolo boye oza mpe na bana kotuna kotunaka sala boye bimisa bimisa nga moto yango botunaka nga nabimisa secret nalalaka ne ndako moko nalalaka ne mbetu moko to kaka bino nde boza bafani wana moto na moto aza na bafani na ye ndenge nde azosola na moto aza bafani na ye yango wana nde peut-être okoyeba ya nini donc oyo nazoloba wana lokola ekoki te soki boyokela nga nini ntango natangelaka bino nkombo ya janvier moto apesa nga adresse après bosalaki nini si boboyaki yango sikoyo nini oyo nga na kotangela bino oyo bino bokondimela nga tozala biso nyonso tobanda kosalaka baemission ya bacontre temps mais to boyebaka nde makambo nini oyo booloba boyebaka makambo nini oyo kokoloba oh, nga se nalobaki likambo nga nayelaki se nalobaki nalobaki ere moko tozosala makambo lokola tozi mpenza e, e, eloko oyo tozolinga te moto akoloba boye yango te moto akoloba yo sikoyo moto oyebi nde akoloba kasi oyo oyebi kasi bimisa verité oyo oyebi oyo moko longa kende nango ntina suka kanga moto kata moto sala makambo nyonso oyo oyebi bimisa eloko soki moto asali bamakambo basalaka baanalyse sikoyo moto donc tie basalaki boye donc bozo comprendre non ale moto yango soki ozoba na bino kaka le ntango wana oya kaka ah, nabimi naya koloba naya koloba ngai nayaki na sinaki impolitesse na ye aye 666 lokola ngai nakomi kopermettre nkombo oyo mpo ye moko abenga soleso ngai nakobanga ye te soki aza sirene soki aza nini ayaki na kati ya mokili oyo ngai nakobanga ye te jamais mpo na mokili oyo balingi kaka bino bosalama mpo bofingaka bato boza na conseil moko te bozoyeba te ke ndenge soki olinda ye wana bobandi ya kosala emission te se afingaki ngai ye kuna pokwa na koyela ye Nakoyele na pokwa. Bokumisaki ye te. Bino bato malamu. Oh, nga nakamwaka bato mosusu makambo mosusu ezolekaka na kati ya réseau sociaux mosusu ondire ezobungisa biso bamayele ondire ezobungisa bit yango nazosepela na nga mingi bamama bazokambaka biso ya bamabondeli bazomema vraimen na ndenge losambo ke r mpe koki r moko te kende no nanu kosambela kotya no nanu live te c'est mieux kotokota no ta prière nzambe oyo makambo oyo tozosalaka na reza réseau sociaux oyo soki mpenza tozosambela te c'est très dangereux mpo nga kimia oyo nazwi na 3 jours ka oyo soki ezalaki prière te nde nayebi te na modele botraumatise ngai surtout yo mama pasa yoka ba live na nde bando finga nga surtout yo oya kotyaka kombo nanga omitya yo moko e omitya yo moko buluwanga maumame kimakisangameni mama kuna zulu e kindoki kisangameni mama kuna zulu e buluwanga mumpimpa lotambudidie malafu mampimpa lutateke eh, buluwogaka maumame ntango bozoloba ngo bondimaka eh? Bondimaka ntango boloba ngo ntango bokomona ke e lelo ekomi tour na mpo ntango bino bobalukelaka bato boyebaka te ke mokili tour a tour eh? Ntango bolingaka batiaka bato na motalaka mpo botiaka makambo ya kofingaka wana boyebaka te mpo na kati ya réseau sociaux soki ezali soki baseti mama moko boye baza bamokomprena bayebi eloko balingaka te baseti mama wana nga si nayebi yebi bino deja boza bato mabe fo bozala na bit ozosala bit ozoba bit nini ozosala mais soki ekomi bino bifingafinga bifingafinga oyo bino bozofingaka boyeba te moto malamu yango nani yango na kati ya réseau sociaux bino boza na bete ya kofinga bofingi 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 nga kutu so baloba na nga nafinga nafinga ata kutu video yango oyo nga nakamatela moto bazofinga eza te nga toujours nayaka na badroit de réponse ntina nazala na chaîne nanga ntina osala mosala toujours na bano ya badroit de réponse so moto afinga nde nakoya oyo bakoma koloba ke bafoto babimisa ya bibembe soki nini wana afingaka ngai alobaka ni n'importe quoi ata tosilisa yango tosolola mpo bokoma bino mpe kaka wana mpo likambo yango tosolola mais lokola bozongisa yango yango nayebisaka soki afinga ngai tatangaka bakombo na ngai na ndenge mabe te nde nabimisa mpe te po eza na moto ayebaka ye abelisa mwana mwasi afingaka yo trop afingaka yo trop ti kuna akotaka partout kofingaka kolobelaka ke handicap na yo sikoyo bino bato botika oyo nanu bomona nde te na baklike na bino wana boza nango boyebaka nini oyo tozoluka nini oyo bolingi mpo nga ntango nayaki nalobaki na ye na ngai na makambo na ngai ya nga moko na ye te oyo te nakota contre temps oyo te nasala boye non nayaki na makambo na ngai ya nga moko ya kimpolitesse moto ayebaka bato te soki azwaki kaka na moto moto wana fo babebana ntina réseau sociaux na bato basalaki bamission wana bakoma kosala bamission lokola bandoki moko boye ekomi kosala bamission bozoyeba te moto toliaki ye tomelaki na ye azalaki mpe na biso boza na exemple à suivre te boza na likambo ya koloba te ezalaka te fo bozala baexemplaire likambo soki ezali fo boyeba ndeni fo botyela yango eza normal te eza normal te mama Sylvie mama Sylvie oyo kutu nayebisi kutu bino kutu wana bazoluka mama Sylvie yango aya koloba ya koloba ntango bino nyonso bobalukela nga kofinga kofinga ndoki bino nyonso bofingi nga te mama wana aza ndoki handicapé nani yango afinga ye nga te alinga sikoyo zoba na bino na banda oyaka kaka ke eh, nakomi mpo nasepelisa mitema na bino bino bolingi nga te alinga sikoyo nayaka nasepelisa bino mitema sia nga mpe na matata omoni nga mononi eh? Tozala nabimisa na mbongo bandeko nasomba mai mpe nameli ti na ndako nde nameli ti epesaka nga motema soki ezo Nakosala soki ndenge nini. Nazwa mbongo na saki mpo ntango nakomaka na kese na pesi. Dankeschön. Tschüss. 38 Cent bitte. Und zwei. So, danke, wiederschauen. Ja, schön. Morgen. Ya, la famille. Kaka oyo nazalaki nango yango wana nga nakomi na nga te na nga classe na pokwa. Nkolo abatela biso malamu ka ndenge abatela biso. Tokomonana na pokwa kosala bemission kota na saki na kaka mobende na mpoka tokokutana tosolola. Kaka nga nde nayebisi bino, nga naza na simbe na nga na Hollande. Telema afinga nga permanente, kofinga nga, alia bambongo na nga, asalisa nga baprogramme nasala, awanganingaki nga na ye, tosala eloko moko te. Nalakisi mpe bapreuve na nga. Donc mpona koyeba ke moto bazwaki kaka nécessaire, soki ye akanisaki na nga asalela nga lokola mpe kizeni na ye, kizeni mpe akolakisa makambo na ye. Donc akokosakana na nga te. Oyo bokolanda ya molongo eza molai, morgan, molongo eza molai, oyo mpe bakolanda bazali. Donc voilà quoi. Bisous, bye.